quand on parle de Congo, on voit directement Congo, il y a Singwe, Bongefezo, Ngalano, ya Sika. Avant que Bandele Tongame Vongo ya Sika, il y a un moment que Congo ya Sika, il faut s'imposer dans Katami Mikili. Congo ya Sika, c'est super. J'adore le Congo. Maurice Premier. Babi moi mon balé papa oh tonton oh ba kombo nyoso na pesa ye ndeka na lobaka Maurice Premier Congo ba Congo zango babi Congo ya sika .com Congo ya sika ya Maurice Premier. Boye ba raté ba yamba et pourquoi ezaka papa yamba ayemba Marie à Valence ayemba na Marie voilà c'est un démon tout à fait on va ça pour adorer ngai soki na komona mutaluko ki aleki na émission na yo papa na kokamwa nga na ye na Norvège na 2006 na ye na Norvège na fandi na ville Sondal mutaluko ki wana to bondela na ye Yesu mutaluko ki to sambela na ye mutaluko ki to beta na ye ba genou na se mutaluko ki to sala ba gene mais Yesu asunga ye bandeko baza na libunga makasi. Ce qui n'a pas makasi, premièrement, Dieu des Noirs n'existe pas. Donc Nzambe a bokoko o bango bako kanisa Nzambe a bokoko Nzambe a bokoko azalakate. Et puis eza lokola na kati ya Oslo yango basali na Nzambe bazate donc toza koyoka ba fable, toza koyoka ba discours moko profane, o eza koleka na ba émission totiki yango. Christianisme papa toza nango na Bible nyonso komama eza awa ba Bible na za ba Romain basali yango ba Romain tende basali yango papa Bible c'était inspiré par Dieu qui ont Bonjour, bonsoir, chers internautes de 3 fois www.congoyasika.com. Comme vous le savez très bien, je suis pour vous Naloba Kiango, bas pasteur, bas politicien, bas chantre, bas oyonyoso, bazana message, à transmettre na diaspora, na peuple de Dieu. Voici votre canal. To pesango ponabino, to zawa ponabino. Yango wana lelo bokozala surpris pour mona pour la première fois. Un évangéliste oyo yemoba ko se présenter. A yebisa biso pourquoi tozali awa. Boyebi nikolele kimingi. To yambaki na yebite so na kobenga ye mosai na Nzambe, be na kobenga ye moto bokoko na yebite. Mais je cite bien notre bien-aimé frère Otobengaka Lukoki ayambaki biso to solaki makamo mingi o etali liloba ya Nzambe to liloba bokoko liloba na Nzambe to biloba bokoko mingi nazwaki ba telefone babengaki ngababi où on est tozali wapi ndeko wana zalaki na biso ndeko apengwi ndekala bina pengwi te bango nde ba pengwi bango nde bazana ignorance. Alors vérité ezalaka ka vérité. En tant que journaliste,
nazo garder part nangai naza kola kisa position te parce que pour la vérité tika la vérité voilà tsarango couleur te vérité tika la vérité yango lelo oyo na bengisami na mosali na nzambe de ngaba bengaye oya messager de Dieu de ngaba bengaye homme silencieux Baction nae ezalaka na baction amonisaka alobaka mingi te mais misala nae elobelaka ye naza kokumisa te biso tozali wana be mpona kopanza vérité botolobaka oyo eza vérité oyo esalemaka ndeko Paul évangéliste Paul tozali bel et bien na cadre kitoko bomoni na ndako na ye alobi nakoyamba bino epa na ngai balobi ndako akofungwama nde ndako eza na mapamboli ya mwana ndeko Paul ya bibiso. Sans monopoliser la parole, je m'en vais à saluer notre invité de ce soir. Vraiment, là, je vais profiter directement comme l'assistance de notre pasteur, je suis de l'église de la réconciliation en Jésus-Christ. Bonsoir, homme de Dieu. Bonsoir, Ndeko Maurice Mokulu. Bonne santé, homme de Dieu, Kala. Ezakala, nous sommes basés à Zosuabiso, Toza Kokoba, Nangola Nzambe. Amen. Bien sûr, le baraté, mais nazo kamwa lelo lingo loba. Obombeli biso ni nazo banga, mais mingi baye bakate. Pasteur, frère Paul Azanani, lelo frère Paul akoloba tanke nani, auti wapi, nini boye, frère Paul, likam ninto bengisi biso, olobi fona loba, likam bonini. Vraiment, merci, ndengo pesinga maloba. En tout cas, ngana ebami na kombo ya frère Paul, bato benga frère Paul, pe évangéliste. Na zako salam na nzambe na lisanga ya église ya réconciliation, GATS. Et quand on a un pasteur Josué, nous avons travaillé na ye et l'on a servante Lydie Mwinda. Nous avons fait comme sous tous sala na bango, na kokambama, na ba formation. Ça veut dire que l'équipe est vraiment soudée et puis elle est bien. Nous avons fait banango l'ensemble. En tout cas, papa Maurice, journaliste na bengisio parce que nazana pasi na motema. Pasi o nazana ngona motema esengeli tokoka kofanda na yango ndengo wana te mais esengeli kobimisa yango esengeli kolakisa peuple de Dieu parce que Bible ezo yebisa biso elobi toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour que l'homme de Dieu soit propre à toute bonne œuvre. Ça veut dire étant que tokoko le évangéliste, ça veut dire étant que défenseur de l'évangile, il faut kolakisa peuple. Parce que na monaki na bilili mikolelekaki oyambaki ndeko moko abengami na kombo ya lukoki donc moyen ya koloba mingi ezate mais nalandaki journal bosalaki na ye epesaki nga pasi mais na pasi epesaki na monaki ke non ezana ba biloko mosusu il faut corriger yango ndenge Bible ezali koloba parce que soko tiki yango bongo eza lokola silence moko boye et puis eza lokola na kati ya Oslo yango e basali na nzambe bazate donc toza koyoka ba fable toza koyoka ba discours moko profane o eza koleka na ba émission totiki yango nga na comprendre yo za journaliste mais quand même il faut réaction moko ezala ayango na bengi yo pona réaction ezala au comprendre et pe batu ba comprendre ba yeba au juste problème yango eza nini pona mona ki bokomi elobi ke nzambe ya baindo donc base siko ya problème nanga yango wana donc nde monsieur journaliste problème toza nango siko yango wana. Merci Moussa Nzambe. Namoni vraiment tonsamina obombeloko ozala ngobe na kata motema ekobima be poisa parce que o ezali Congo ya sika vérité be polele vérité ekotika la vérité bapakola ka vérité couleur te et vérité bosolo ebikisaka bande kona ngai bona kosala résumé nayambaki ndeko na biso ndeko bokoko ndeko lukoki mbote place yo zali nayambaki to palaki na biloko mingi na niko résumé yango ndeko lukoki alobi ke Yesu azalaka te Yesu azali Satan eza mutu moko bapesa kombo atangi kombo ba Yesu ebele bazalaka pe ya kala alobi nzambe ya solo
azali kaka nzambe moko azalaka likolo mais on asalaka na se awa asalaka na banzambe na bango. Na Congo na Afrika toza na nzambe na biso ya bato mwindo esengeli tokumisa ye baasiatique babomba ya bango nzambe Buddha yango bakendaka liboso. Afrika na kosouffrir parce que azoyeba bokoko te abwaki bokoko akomisi bokoko kindoki eza kindoki ya lobi na kindoki wana nde bazotonga bapo bamindele basalaka biloko na kindoki wana nde nzambe na bango wana lola ezalaka te soki moto akufi na ye akokepa bakoko na ye bakokuta bakoko nde bakufa kala bakokuta na bango lola ezalaka te. alobi lisusu ete oyo baza basali na satan bapaster baza baescro bazokosa bato bobima boye epa nzamba bokoko nzamba tulenduko ye nde nzamba tulendu nde azali wana mpona kosala. Eza 3 points oyo monene mingi bapaster babengaki ngai baza choqué mais ozwi courage vraiment mpo ya kotatola vérité. Eza bongo to ebongo te eza ndenge wana oyo lobi na landaki yango yango nazokoya biso ke eza pasi na motema parce que aexistaka te mpe atikala koexiste te. Dieu ya bamindele mpe azalaka te, Dieu ya mindele aexistaka pe te. Donc toza na nzambe aza kaka moko oyo Bible eza koéclaircir biso l'éternel Dieu des armées. Ça veut dire Dieu wana oyo toza kobenga Dieu ye moto akela bamwindo, ye moto akela mindele, ye moto akela baasiatique, ye moto akela mabele, ye moto akela batu nyonso. Nalandaki bino tango mutalukoki azali koloba aye kolobelo komoko alobi nzamba aza kaka moko. Ça veut dire que azalaki na ba confusion na ba tautologie na koloba na ye. Ça veut dire que tango yazolakisa Dieu de noir comme si eza na Dieu moso existaka. Et puis alobaki nzambe ya bamindele aza démon. Yango nazoloba ke nzambe ya mindele aza te, nzambe ya batu mwindu aza te, toza kaka na nzambe moko oyo azogere mokili mobimba pe na batu nyonso. Et kozokisa ye ezali nzambe yango eza Jésus Christ. Nalobi lisusu boye bakoko na biso bazaka ya bango ndenge ya bango lolenge ya kosambela. Mais toyebi bien ke bayelaki biso bakoko biso bazalaki na Bible oyo te tozotanga lelo. Bazalaki na bango ya kokumisa nzambe ndenge alobaki. Mais ba oyo tozwi lelo eza importation place basala yango bozalaka te basala yango na machine bamakambo bakoma ekuna bozalaka te nde bino boza koya koambuye kosambela nzambe oyo boyebi te yango bozo kosambela nzambe oyo ayaki biso na baesclavagisme nzambe yango biso tokose développer te parce que tozolandaka kaka nzambe wana na te entre parenthèses nzambe oyo toza nango aza importé yesu aza nzambe te kolobi nini mpona yango epuis alobaki ke soki naleki na émission na yo po abinginga mingi po aleka na émission po aza na message ya kafukafu alobi akosenga débat ye pa koloba nano epuis akosenga débat abiopika na débat wana po tokovanda boye totie Bible bango batie bango baza na livre te nasi bango boni bosaka livre te mpona nini po totala abi na bindeko olatie lamba bamindele basali oza kotambola mituka bamindele nde nyonso boye ya mindele wana abi boato abi avion wana ezalaki idée ya bato etaki na boato bamindele bayibi nani baavion bandeke bamindele bayibi donc ye aza kodefendre nde tokozwa ntango mais lumbolela ngai nzambe oyo yesu auti wapi mpo na bakoko na biso bayebaka yango te bazalaki na bango eske nzambe azalaka te na ntango wana nzambe okoma kaka nzambe ntango bamindele bakomi na afrika mutuna mpe biyano. Merci, monsieur les journalistes. Et là, eza moko eza ke bandeko baza na confusion. Confusion eza nini. Et là, comme mususu eza to kende nango gauche droite te, to kende nango na simanda kote. Bandeko na landaka bango des fois base bazaka balobi mondele yela kabiso nzambe na ye wana. Donc, c'est vrai que mondele ayaka na nzambe na ye wana. Mais eloko moko tan base bazaka mondele ayaka na nzambe na ye ezalaka basango, ba prêtre. Bon, problème est à base, est à place wana à partir ya ba prêtre nde bandeko baye ko zwanet ko bunga nzela baye ko comprendre que oyo mondela yaki nango eza yango te. Bon, problème est à vrai ya koloba catholique tango ayaki na nzambe te nde omoni place et sa confusion et puis sur le ko bandeko révolte balobake bango bazongi na nzambe ya bokoko. Donc ça veut dire que mondele ayelaka bato nzambe te. Mondele, ce qui est vrai, ayaka na colonisation na ye,
ayaki na esclavagisme na ye prévané ceux qui na koti na yo na Bible pour te détailler tokoka komona Apocalypse tant aux gens qui na prison na île de Patmos azali ko zoba révélation pas ya la bête et tant Nzambe aza ko décrire sur la bête azali ko lakisa ye que makambo oyo ezali koya bande ko totala yo aza ko lakisa makambo oyo ezali koya ça veut dire que ce qu'on na Apocalypse 13 au kotanga na verset 18 Bible ça pour parler na verset 18 et le dit c'est ici l'intelligence que celui qui a de l'intelligence calcule ce nombre de la bête, car ce nombre d'hommes sont 666. Apocalypse c'est Tikiwana. Mais tant que Tikiwana, on peut calculer le nombre à 666 wana ndengeni. Mais ce qu'on a Apocalypse 17, l'Apocalypse 17, na verset na wa ya seli susu, il y a 18. Bible ont parlé et le biboye. Et le bi que et ça pour la ville qui a la royauté sur le roi de la terre. Balobi ville wana nde esika oyo ye bête afandi ville wana nde esika oyo ye bête azali kokonza donc ville wana nde za na bokonzi likolo ya barwa nyonso ya mokili na bileko na kala tango baye kosala ba concile ya kosangana ba empereur romain tango basangani bayaki ko transférer église siège église ezalaka na Jérusalem ba biloko nazo lobeza na histoire chez église ezalaka na Jérusalem bazui église va transférer en haut na Rome église lelo et comment na Rome christianisme oyo bayebi batu oyo batu bayebi ezalaka basé na Rome et yango wana siko soko ke na Rome okomona bazana nani bazana souverain pontife abengami nani pape tant au Bible zoloba c'est ici l'intelligence que celui qui a de la sagesse calcule ce nombre et ce nombre est 666 papa na Romain babengi pape nani babengi Vicarius Filii Dei nazali même na kombo yango awa babengi Vicarius Filii Dei Vicarius Filii Dei na romain na français elmi koloba les remplaçants des fils de Dieu sur la terre or tant Christ a kufi Bible ça ko préciser ouais aza retranché successeur ya ouais wana azate parce que ouais a établir ordre union sur l'église successeur na ye akoloba ke akindeli azate mais bango ba plaçaki ou successeur ba bengi pape souverain pontife na chiffre romain soko calculer na Vicarius Filii Dei eza awa soki me se cameraman akoko benda donc Vicarius Filii Dei Vicarius Filii Dei donc soki okoti osali calcul totanga na classe na chiffre romain ezali ko bimisela yo caché ya nombre ya 666 tango baromé ba calculer yango pape ayaki ko comprendre que ezali bien te baye ko changer tango ba changer ayi ko so kombo ya divis claris soko su divis claris o komi yango chiffre romain o bimisi yango na calcul ezali ko bimisa toujours caché ya 666 alors eloko ya kolakisa ezake église catholique le catholicisme romain et yela biso zambete mais yela biso nde représentant ya démon donc tant on otala l'église catholique naza koloba yango naza komanche monte naza kobangelo ko mokote mais nazali ko banga ne Christ donc il faut ko bimisa ba vérité oyo po batu baye ba yango bango ba se bazaka ke mundela yela kabiso nzambe na bango ça veut dire bazana erreur na place wana tant bazongi lisusu balobi ba ke na nzambe ya moindo wana bazali lisusu na erreur ça veut dire ezali ko batu babungi double erreur nzamba moindo za wapi erreur ya nzambe ya moindo eza wapi Dieu de noir n'existe pas dans le sens que erreur ezali ya batu oyo balandi nzambe ya souverain pontife pape bayebi te nzambe nini ya sambelaka or c'est Lucifer soko na Apocalypse Bible ezali ko parler sur la bête eza ko préciser c'est le dragon qui est le dragon les serpents anciens oyo azalaka na jardin or serpent ancien zanani eza diable en personne alors bango tango bazosambela nzambe ya moindo tuna bango nzambe yango auta wapi bayebi te nzambe yango ya moindo abanda wapi bayebi te ça veut dire que on adore des démons sans le savoir mais balobi ke bazo représenter Simon Kimbangu notre prophète comme nzambe ba moindo ba présenter Simon Kimbangu d'abord vous reconnaître Simon Kimbangu comme prophète des noirs non n'a pas reconnaître Simon Kimbangu étant que prophète des noirs. Pourquoi ne pas reconnaître Simon Kimbangu en tant que prophète de noir?
Nous avons maintenant les prophètes de l'église. Nous n'avons pas les prophètes des nations. Prophètes, il y a des nations, époque où on est les cas. Et puis, si moi qui m'en abotami, ceux qui n'ont pas se rappeler bien, si moi qui m'en abotami en 1885. 1885, c'est moi qui m'en abotami, Christ baleka. Christ a établi l'ordre de l'église. Vous comprendre? Donc, nous ne pouvons pas dire, prophète, il y a des noirs. Non. Établir, c'est pas bon, c'est ordre de l'église. Ça veut dire, la Bible le dit, mon peuple périt parce qu'il lui manque la connaissance. Donc, il n'a qu'à reconnaître en tant que prophète, il y a des noirs. On doit reconnaître en tant que qui? Ceux qui, beaucoup de balanga, en tant que prophète de l'église, n'a qu'à reconnaître en tant que prophète de l'église. Moi, je suis évangéliste de l'église, de Dieu vivant, Christ. Pasteur Togo Zanaye, je suis Azali, pasteur, il y a église Nankolo, il y a Christ Jésus. Ça veut dire que, nous avons rappelé que Congo, qui est prophète de la nation. Nous avons de quelle nation tu es prophète? Prophète, il y a nation. Christ a clôturé Biloko. Prophète, il y a noir. Christ a clôturé déjà Biloko. Nous avons bâti na Kobunga. Ndeko Mbuta Lukoki selon évangéliste Ozana Kobunga zonga na makomi tokokuta na toko solola tozobe kokoba po natiki ete tozabele na ye alobi ete Yesu esalaki ordre wana et tangu Yesu azalaki tangu Yesu asalaka ordre wana tango bazo représenter biso ba photo wana lobaki biso ba photo wana est-ce que vous reconnaître photo wana de Yesu na photo nazali ko reconnaître yango te. Pourquoi nazali ko reconnaître yango te? Et loko nazo ko lakisa yo awa boyeza nini ezali groupe moko boye ya ba romain bazwaki makambo nzambe bakatie yango, vous comprenez? Donc ezali ko la bangonde ba bimisi christianisme. Or ce n'était pas ça. Oyo bango ba bimisa eza christianisme te. Au moins sika confusion kota. Donc bango ba bimisi eza christianisme te, ba bimisi ba photo ya Jésus, ba bimisi ba photo ba Marie, ce n'est pas ya réalité. Christianisme eza yango te a inspiré. Yo écrit ça. Papa yo kangai. Dieu a inspiré ba prophète. Ne ba prophète ba commis. Romain, ce qui a kokoya kozwa, asangisi makomi na ye nyonso ya Bible, mais tika la koyeba ke Romain otozo lobela, eza Romain nyonso te, mutaza na kati ya babuso bawana. Ça veut dire eza na partie basa na buso bawana, o baso c'est la Satan, mais eza na partie basa na makamususu. Mais tant que Bible komamaki, c'est une inspiration de Dieu. La parole de Dieu est vivante. Ça veut dire Dieu c'est la parole. Donc Christ en personne c'est la parole. La parole s'est faite chair pour habiter parmi nous. Plein de grâce et plein de vérité. Il y a un temps toujours défendre en haut, toujours en ngouya pour défendre en haut, parce que sa parole est vivante. Donc il est là, on a ici na komona, mutaluko qui a vécu une émission na yo, papa na koka moi. On a naé na Norvège na 2006. Naé na Norvège na fandi na ville Sondal. Mutaluko qui wa na to bondela na ye, Yesu. Mutaluko qui to sambela na ye, mutaluko qui to beta na ye, ba genou na se, mutaluko qui to sala ba gêne. Mais Yesu asunda ye. Azaki na libunga surtout que la boye bo maki na makasi azaki na libunga sikoyo a découvrir la vérité boko bazo sala nzamba pungu bazo sala nzamba tout lenduko azoko sala et que soki poza na problème makasu ezali ba bloc ezali bokoko ezali bokoko esalaka bokoko foko kwa na bokoko source na uta nzamba akelaki au blanc te ayebiti na nini akelaki au noir. Bande Konangai Boza Kolanda, vous êtes bel et bien sur Congo Yassika, votre site du moment, le site de la diaspora congolaise. Vraiment, nous émettons depuis la Norvège, ici à Scandinavie, moi, votre humble serviteur, dans un multicolore, avec les artistes, on est là, avec le pasteur, on est là. Vraiment, non seulement Poto Milakisame, Poto Pesa Canal, nous sommes dans le temps de mondialisation, le média nous facilite, l'internet nous facilite. Nous voulons profiter de cette occasion que Dieu nous a donnée à travers le média, à travers le temps de mondialisation, pour la vérité qui est Mosika, pour l'information et qui est Mosika. Merci d'avoir fidèle nous sur la Nakabiso, Koba Beko Koba, si c'est qui toque au boye, la vérité qui toque au boye. Nalobi na Nekobozo la Nanga, gardez votre foi. Toyete ko pem sa foi Nabino, gardez votre foi, croire et oser croire. Et landa maloma, landa makomi malamo, pour garder votre foi. Tu es tout penguissa, tu es tout bon sabinoté, mais pour trouver la vérité. Nazo sala mosala en tant que journaliste, j'ai ma foi en moi et je viens faire ce travail comme journaliste. Ils ont dit les sous-sous, Nalandi n'a pas sa moi explication résumée, Nandenge, l'homme de Dieu, Aoutikolo, lobby était
vérité ezali mutaloko kazana kobunga na ezali par erreur, eza pas volontaire parce que mutaloko qui c'est quoi par rapport à un message oyo bato babungaki selon pouvoir na bango, bato bazali koteka masumu na mbongo, bato basalaki bazwa bakonza bato selon volonté na bango, to bengi les romains nde babungisaki basali yesu lokota et quoi azo confirmer même que ba photo bon na eza yesu te, il confirme dans notre trouvé qu'ils a vérité, nous devons dire la vérité, qu'il a dit la vérité, qu'il faut les des gens qui ont publié ça, là il a la vérité, là je prouve ça. Alors, à l'objet, ça peut se résumer mon sous sur l'objet, l'ibongi wana baromé 6600, la sorcellerie est la vérité. Oh, l'église catholique est la vérité. Mais comme l'église catholique a utilisé les médias, a utilisé ma livre, et c'est lui qui a fait que Mayo Kaye na Mokili. Mais la vérité vient lentement. Il y a un vérité à Bozobima. Qui est un peu de quoi, on ne croit pas, c'est là la vérité wana, et qui s'attaque à Kambango, pour na Kamba, pour na détruire. Mais voici la vérité selon. Évangéliste l'homme de Dieu na sala résumé pour bato ba esima bazwa moi vérité oya source oyo nde tozali kokoba na ko baksayo ko lobake même tant on baza ko tia prière ya bazo benga Sainte Vierge Marie. Ça veut dire que bato bazo comprendre té même Sainte Vierge Marie ce n'est pas une prière, ce n'est pas une prière. Effectivement tant ba prier ka Marie total ki na classe. Tant que dans la classe, tout en sur Artemis. Ce n'est un esprit de Artemis. On ne bango ba invokaka. Ce n'est pas Marie ou le bango ba kanisaka Marie. Et ce qu'on a dit, Bible c'est pour le bango na romain. Donc ça Marie té ou le bango ba invokaka. C'est un esprit démoniaque. Ou ba invokaka. Tant on sous on a baso ben écoute Marie magoué. Na selon ba pays, azana kombo de ba ben akaye, na côté arabe ba ben akaye Aïcha. Baïmba pense moment où Aïcha, écoutez-moi, Babenga Kaïl sous Marie à Valencia. Musicien moko ya Congo ayembela nzembo. On est dans nzela ça kongenga minzoto. Ezande Marie wana o bazo koyembela. Et prévané sur beaucoup na ba YouTube beaucoup mona ke bayamba kai na Vatican. Mais boye bakate bayamba pourquoi? Ezaka papa yemba. Ayemba Marie à Valencia, ayembela Marie wana. C'est un démon tout à fait. On va adorer. Mais les gens ne savent pas. On dit que ça va sommer la vérité. Mais les gens ne savent pas. Alors, Azako, à quel moment déjà, après ce flash, il y a Marie à Valence, déjà, papa, oui, ma côte n'a métier, pasteur, évangéliste, l'homme de Dieu, papa, oui, a reçu une interview pour expliquer Marie à Valence, il y a question qui est là, il y a un autre, papa, oui, na Katia, à Vatican. Voilà déjà la vérité, mon gars, tout cas, il y a un point clé. Deuxième vérité, il y a une question de ce qui makambo on besoin na boy na personne d'explication parce que bon mon dit naza ko limbola lisusu mais na tikaka ye moko yeko aza présent en chair et en os a bisa so la vérité wana mais tant eza mokie donc il na résumé zali que mutalo ko na bungi est-ce que so ba le docteur mutalo ko ka sa ko zonga lisusu na nzela selon yo so ba azala ni bungi mais la raison est-ce que bon na lobi boy bande ko la ngai nous sommes pour les coca lobby, ça faux bien moi vérité vous allez en quatre. Vérité sur les animes. Bon, oh mutaluko qui a lobby vérité zaté. Parce que tant on a zéro. Et ça zéro. Pourquoi? Parce que tant on a ça pour l'anda mutaluko qui comme ka évoqué ba point na ye ya biloko azoloba. A lobby et le comment comme mutaluko qui a loba ceux qui n'en dit bien a lobby Simon Kimbangu azali mvulusi. Donc a lobby Simon Kimbangu azali mvulusi. Mvulusi ça veut dire ezali mobik ici. Et ça les sauveurs. Or, de génération en génération, nous avons un seul sauveur. Nous voulons, si le vrai sauveur, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ce n'est pas Kimbangu. Kimbangu a fait la moutouté, il va faire la Bakango. Mais la Congo, il a parlé du Congo, le Babakangi et Balingalo, la vérité. Et Kimbangu parlait de Jésus. Nazareth, c'est notre débit. Que Jésus-Christ est Azali. Et ça, au monde même, le ministère, nous avons parlé du ministère de Jésus. Ndenge baloki za si chez monsieur papa ozo so la vérité émission ko si la kate bande ko za 10 émissions pour le cambo et les cambo vérité continuer les journalistes ceux qui mbango alobela likolo ya Jésus mbele ba o batikalaki baza lokola balandi ya kimbango balinga ko continuer ko lobela likolo ya Jésus biso to mona Jésus te toyoki Jésus totangi mais tozolo bela likolo ya Jésus mais tanga ba livre ya kimbango
Tant que ceux qui dans le livre, Jésus a ça nulle part mentionné. Donc Kimbangu Moutaza ko zoloko la place à Jésus et pas na bango. Or tangu Kimbangu a ko place à Jésus pas na bango. Mukanda ya Jean 5 et si bisoboy. Na Jean 5 verset 43. Jésus a dit boy. Alors je suis venu au nom de mon Père. Vous ne me recevrez pas. Alors si un autre vient de son propre nom, vous le recevrez. On se comprend de la joie. Si un autre vient de son propre nom, un autre Jésus sur le Bézanal, c'est simplement Antichrist. Ça veut dire Antichrist c'est Aboya na kombo na ye à se présenter tant que Jésus, à se présenter tant que Messie le Sauveur, Bondimi. Or le véritable Bozon di Maïté, Ndomoni le nom. Donc Bozon di Makimbango, mais Kimbango a pu faire la moutouté. Kimbango a maquillé et Kimbango est sauvé à moutou mon côté. Nous remercions les grands réalisateurs, un homme de Dieu par la parole à travers les chansons P.S. Jacques qui nous aide dans la régie. Est-ce que ça tourne là-bas? Il faut regarder si ça brille rouge, si ça continue. P.S. Jacques. Et nous remercions aussi notre enfant qui est toujours là, côté de son père spirituel, père physique, pour le grand travail dans le guise de la réconciliation. Je sais que maman Lydie nous suit à ces moments. Maman Fourara, nous vous saluons. Vraiment, ça chauffe ici, mais je ne sais pas comment on va couper parce que la télévision aussi a ses limites. Mais je n'ai aucun tête de continuer pour quelques minutes parce que dans sentir, dans un sentiment, parce que j'aime le show, on reviendra. Naïbi Bandinde. Et Bandi, soyez branchés, vous êtes à Paris. Vous êtes en Angleterre, vous êtes aux États-Unis, vous êtes en France, vous êtes en Amérique, au Canada, vous nous suivez. Soyez branchés, notre évangéliste est là pour la vérité. Bobenga biso, ba numéro na ezawana, bobenga et qui a répondre à notre émission, monsieur vous allez en direct na ba téléphone Poto Joabino en live parce que la technologie est là et vraiment je pense que l'église aussi les réconciliations s'organisent très bien na ba matériaux yasika musa les hommes mona et nous les félicitons beaucoup du travail de Dieu dans l'église de la réconciliation de Jésus-Christ ici en Norvège. Voilà ma obimisi la vérité mingi na komi yango et ko bemisi na ba sujet ebele to kozongela yango mais en résumé de balancer sur la raté, message avec des la raté. En résumé, pour au personnel nous, message nini, au promettre nini, et puis message nini au personnel balanzambe, au balanda qui message wana, au plus balobi qui yango, message nini. Message ezali pour dans le coquille, l'olenge apporte pour la soirée sur bande quoi, Galate, alobi qui vous a fasciné. Ça veut dire que ça en quelque sorte qui vous a ensorcelé. Ça veut dire que qui n'a pas bisayo kaka ke nani alokio parce que naibio to sambela na yo Yesu on nga na zoloba. Naibi ke Yesu wana sala mingi na vie na yo na famille na yo. Donc nani alokio na ko etsoka ndekoluko ki zonga epa na Yesu. Tika oyo zo kolanda wana parce que makambo zo landa oyebi ya moté. Oza na fondement na moté. On a écrit, on a décrit, donc on a défendu kaka boyozu na mupépé. Donc il n'a pas besoin de ko tika nzela on eza yangote Dieu de noir n'existe pas. Tout ça na Dieu moko l'Éternel désarmé yende otolandaka. Ezali Christ. Kokanisate ke yo azanzambe ya mindele o boyete ayela biso azana bomo. C'est un tout un mystère. Oh des fois yo koko comprendre te. Mais ce que tu fandi na makomi, on peut découvrir, on peut comprendre le mystère caché où ils ont la parole de Dieu. Na ko yebisa bana na nzambe boye. Christ alobaki na Matthieu 24. Alobaki to komi na bileko ya suka. Na bileko ya suka oyo ba faux prophète ba koya ebele. Ne ko komi ko mona bango sikoyo. Ba faux prophète ba komi ebele, ba komi ko sala makambo ebele ya buzoba et puis ba mususu ba miracle baza ko sala. On kanisa que ça miracle ya Christ eza ya Christ te ezali démon ndem taza ko agir na ba prophète wana mais na koyebisa yo boye la Bible dit vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira so ko za na nkolo tango koyeba solo ko sikole ko kangola yo ko za la libre et ba faux prophète ba koya ko kosa yo te ça veut dire il faut au Luka et sika oyo parole ezali et sika oyo évangile ezali oyo ko ki ko délivrer ko kangola yo eza oyo ya masapote oyo ya ba fable te. Et puis na kopesa liloba ya suka na kokoloba et pas na bandeko ya Bududa Congo ya église des noirs na landi bino na ba YouTube bozali ko passo la Bible ben bozo koyeba te
Bible oyo les évangiles sacrés oyo eza maloba ya Christ Bible oza ko pasola naza ko yebisa bino boye à partir ya lelo bo pasola lisusu Bible yo oyo ko pasola Bible soko pasoli yango nzela na yo okomona mwinda te okomona molili na libota na yo kufa ekokota yo moko kokufa et puis okoya koluka biso un jour boko comprendre que non maloba ndeko wana loba eza ya solo na lobi yango dans le nom de Jésus-Christ soki Christ akufa bo pasola kaka Bible mais comme biso toyebi aza na bomoi Bible bozo pasola eza tout une jugement et pas na bino boko mona oyo kosala mela bino soki sala makite mais siko boko vivre boko mona oyo koya na ko pasola kaka Bible boko mona oyo koya parce que c'est la parole vivante et sa parole biso to simbi et sa parole ebikisi mokili boko ko sakana na yango te soki ba chrétien ba lobaka te mais na yebisi bino na lobi bo sakana na yango te. Oh, eza koinda eza ya koinda dans la vérité. Je fais que mon travail, comme vous le savez très bien, je le fais bien aussi. Boyoki message, boyoki tozo zela. Eza concurrence te, nous faisons des choses dans la paix. Vérité, baganga kayangote, vérité zara vérité kotika la vérité tozo zela mbuta lukoki po ayanula et puis tozo la table et tozo vraiment ko peut saper mbote. En passant avec tous les pasteurs de la diaspora et précisément des pasteurs et à Scandinavie, à Wapen na Norvège, au Bozo la Dabiso, na Pessibino, vraiment des pasteurs Nyoso, on n'a pas le temps de citer vos noms. Mais tous allez bel et bien à cadre moko à l'église de la réconciliation en Jésus-Christ, à Wanakat na Oslo, na Norvège, et que Basel Nanzambe, Malobi non c'est non, Bazo Kansaka et Tovandi Bouye, cette fois-ci on décide d'être debout, Bango Baza debout, Boyo qui message. Ozana moto na roto na téléphone ya mwana ozana ko bengo bengi osoko pesa so adresse église osoko pesa so comment église de kaka et ndeni ba ko contacter bino eza ya sukate e bandi et puis pe bo c'est là bo se préparer pe ba koya bon mikolo yo en tout cas to zamuke na problème ya salle place to salaki contrat wana selaki donc tozo luka salle ya sika. Ça veut dire ça peut message qu'on lance na bandeko oyo ba ko kokuta mape ba monisal ba ko contacter biso na numéro ya pasteur to ko koma yango na vidéo boko mona yango eza pasteur Josué Claude boko mona numéro na vidéo et ko sala wana soki bomoni pe ça boko contacter biso mais en attendant mikolo yo tozo sangana epa ya pasteur na Biondal nde tozo sangana chaque dimanche na 15h ti 18h. Tous à la intercession chaque vendredi à 18h, à 20h, 2h du temps à ma bonne délai. À part ça, tous à la prière, tous à la rassure particulier, na moto ya a besoin de bon délai. Quand on a le numéro yozo le canacé wana ya pasteur ou ko bengaye, a koye ba ko soana yo, to koye ba ndenge nini to ko sala pona kokuta na yo, pe ko sola na yo, pe ko kota ma bonne délai, soki aux a besoin na yango. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Merci beaucoup. Ezaka moi bambote ezalaka. On a zolo ba ezaba prière ou eza lokola ba prière à délivrance. Ceux qui montent dans nango bon senga. Donc ça veut dire au moni loko mususu tokolo ba ke eza kondima na ndenge ta nzamba zo sangisa batu mutu na mutaza na dona ye. Donc ndeko Josué wana aza na grâce wana. Aza vraiment na don nzamba zo sela mingi côté ya ba délivrance. Wana ezelo kotoko ko bomba te kalate na ba YouTube ya site na biso bokomona yango donc nzamba zo sela donc moto aza na problème même aza na maladie songolo o ba yebise lobiko ezate na ko yebisa bino bobenga biso ndeko ko boyeba ndenge ni akosambela pona yo en tout cas nzamba zo sala nzamba vraiment zo sala. Merci beaucoup tolobaka toujours topesaka ata Paul yemo pasaki kopesa bango ba mbote zaki kopesa ba dédicace apôtre Paul motre na pesela ngai mbote ezaki kosala esengo bande kona kozwa mbote wana esala kape malamu mingi so ba peseli no mbote boza pe na mwa yo bato obazo sala pe mosala na Nzambe mwa nini pe ba komona yo na kati ya Kongo asikela na mamukili mobimwa ba mbote wana osala malamu ozala pe na bato kopesa pe mbote nako kopesa mbote bato bazali église za munene mais avant na pesa mbote nako lobelo ko moko makamna lobia wa ya mbota lukoki ezana ndeko alemo kwa tozana ye awa na Oslo tant toza ko bondela na ndeko mbota lukoki alemo kwa azalaki
beaucoup tout n'a pas allé moko aboye sabino ke ndeko wana belela Yesu quand on ndeko luko ki ateya biso évangile moko ya bénédiction ya nayebaka yango ya Joseph. Donc il n'a aucun mois, sauf que la Bible qu'on a qui lui fait les alagaté au nini, avec pas Benoît 16. Benoît 16 azanani, ouais pour yebisai. Or Christ a l'oba yango, le royaume des cieux viendra. Et ça Benoît 16 te mais biso to Rolanda Christ. Na kopé sambote na bande kwa réconciliation, en tout cas baza ebele. Baza ebele so na bina banda kotanga awa et cause la passe mais na pesi bande ko nyonso ya réconciliation mbote. Et le monde a pasteur na bango Josué, pasteur na biso, et le monde a maman Lydie, pasteur Judith, pasteur Esther, pasteur Fanny, na kopé sa mote baza ebele, pasteur Gracia, Colomon, pasteur Christelle, donc bande ko baza ebele, ba frère Joël, ba frère Alexis, donc ceux qui na lobina tanga awa et comme on a qui ereko kende mais bande ko nyonso ya réconciliation na ba ye basanga na biso te mais ba sepela ka pe na biso. En tout cas, na pesi bino nyonso mbote na libota ya bana na nzambe nyonso ya Oslo na lobika kate réconciliation mais bana na nzambe nyonso ya Oslo na pesi bino mbote mingi message ezake bande ko botelema totika ba fable te totika ba discours ya pamba te toza na temps oyo il faut to lutter pour na Christ soki ba Paul ba kufaka pour na Christ ba monaka vina bango ezalaka eloko te donc bande ko botelema to laksake toza bana na nzambe to défendre Christ na biso tina suka. Merci beaucoup Rwanda Zaki liloba ya suka te mais Zaki pour na clôturer émission au national elo na moni posepeli place bozali o azana mituna kotuna o ya ninge kutana na pasteur numéro ya mwana ezoleka Congo ya sika pour soutenir dans la prière Congo ya sika et kende liboso bitumba ezali mais la victoire est certaine parce que quand on est dans le côté du bien la victoire est toujours là. Amen. Merci beaucoup. Là je peux pas terminer cette vidéo sans pour autant soutenir l'homme l'évangéliste à travers des chansons, celui qu'on appelle P.S. Jack, et avec sa femme et avec tout le monde, avec toute sa famille, toujours soutenir Bango Makasi, parce que Eloko Ezoya, Baba, ce qu'on dit ni à monter, ce qu'on se pélite na Baba, ayo, dans nos penguins, dans nos bonguanités. Donc merci beaucoup. Sur les années Koya, toujours remercier, c'était toujours. Pasteur Josué, pendant que nous allons soutenir l'œuvre de Dieu. Pasteur de surtout autant à comboter, vraiment, benga. Téléphone à moi, nous sommes pour le bien de tout le monde. Appelez-nous, nous serons là à votre service. Vraiment, je ne peux pas terminer cette émission sans pour autant saluer celui qu'on appelle Plaisaling. Vraiment mes condoléances. Et puis, programme il y a une émission proprement dite pour votre programme. Pour la poster Samatanga, pour la Kunda et Zalikoya. Merci na Molonga Ninangai, merci na Bana, merci na famille Mobimba. Il y a corps du Christ. Isaïki Wabino, Maurice Premier, votre humble serviteur, le tigre au chaos de la presse congolaise. Botika Malan place vous avez dit tout le monde sous par la grâce de Dieu qui nous donnera prochainement. Au revoir.